Osisa mosala. Jonga yo olongola kaka o ate. Na yo olongola ngo te. Ah. Obanda kala wana nga nabengaki ye osoya. Ah. Sikoyo boya koya lero. Tozele kaka mwa kala ta oya na ye. Tozele kilo kanga songa na besoin na bino. Yo nayebisaki yo te kele ofuna bino. Te oyebisi nga kobima mais faut tozele eza makambo ya mosala. Oyo nini? Moi biloko napekisa ngo biloko me mais olingaka koyoka te. Esali na nini? Te. Nga alingaka otya biloko. Kasi oyebi ke fotika ngo. Nayebi motika. Nga to nalingaki yo nalingaki yo na yango te. Est-ce que oyebi ke nalingaka yo mingi? Nayebi. Ya lokola. Eh, noko aye. Noko. Bien noko, toza koto. Ezali. Amoro kama ya madala na somso. Eh noko, oyeda na makambo. Nene. Yo bisa bote lokola beleze. Olombola ndoto toni. Eh noko nene. Oh. Eh. Oncle, makambo otika te. Anatika nene. Covid national. Oncle. Oh, yo. Madala. Zana limba na bayema. Oh, okay. Nakokoma siko zalezi to ya saki. Mwana ampulu kutepe ate kwa biso. Shukuru boloba na portugais. Shukuru soki molili. Madala piana. Eh ben oncle okola te hein. Nakoa nene. Oncle. Tokota na wana tokutana tokutana na bana tala atunyo makasi yo banda kala na pene okipa moninga te kido ngaka na yaka kozala kosala bongo te eza keso bongo te oyebi bien ke nga libala kaponia ozwi mopaya enokeso libala te wana kala wana pena kande na amona oza daa elakisaki oza daa kimia kande na amona manga mpe kala te nga nazwa zero oyebi pa ya na nga fali oyo nalandi e mokolo na ye kotalaka na ndako apeseli nga makambo yo ngai alingaka camarade no wana olingi kopesa ngai ye te oyo opesaka ya na ngai alingi nanga te pardon ya fali na biso otulaka alingi nanga te atula ngai alingi nanga te ngai alingi mobala uta rudimoni noko Eh, kamadi tika te bayeli nga bombe na kati ya ndako bo noko mobali na oyo aza boye yaponi biyamba ya bombe makasi auti mboka akamta koyambe asesu nini ndeko na nga oza na jeu fo tala babiso auti na bakongo kandoko siko moto auti bakongo ndenge azali kawana oyebi etadami nde na bakongo yango oyebi eloko nini ekimisi po ya a oyo nyonso tozoloba na nga nalobaki na mobali na nga ye alobi noko na ye noko na ye alandi mama na ye sani na tala kutu niveau ayebisi nga so nalambi biloko natielaka ye ndambo nabombelaka ye oyebi ntina tala buzoba ya ndeko nanga na yesu oza ndeko nanga na ndima azokota na buzoba nga gala yesu na bali banoko bazala kuna na mboka na ndenge nini okamema noko na ville ye moto afandi na mboka nosani camarade ndeko na nga kosala bongo te nosani yaya awuti mboka nde aza tika vana na mboka asala bavi na mboka po alena aza bongo na image ya kimboka ti ezali a yo soki azali ndoka yo kobebisa ndako na bino kosala bino biokoma koswanaswana kobundabunda oyebi teke eloko nini soka akoti na ndako engamoninga buzuba na nga bango te jamais wana ndeko na ngai na biso fongola misu biso te enini nango moto auti ne mboka yo oyebi mboka yango okenda kutu toyokaka kaka kende okazala na bakongo ale yo ozwi yo obovanda nde mpe toyebi ye tozwi kovandisa ebonga kokolo ndako te kokolo ndako te oza kolo ndako na mposo kovandisa mobali na yo okonseye ye eza buzoba bosala ndenge boluki ata studio avandaka na ndako na chambre na pesi esimbi te na osani te buzoba otika ndeko na ngai na biso buzoba te ngaso oyo ozwanga te euti na mboka azala kuna na mboka asala bavile ya mboka ayebi asala bilanga asala banini na ndeni na vile osani yo moto ya mboka yo na vile oyo osani boni buzoba nayebi na ngai kosala moto ayambaki ayambi ye ngai na osani kondima buzoba te azonga na mboka kuna yo ndenge okoyambayamba epampamba kobonini ezala Salé nous déjà. Déjà. oyebi ke naozela vraiment chamade ya excel peshanga foto bima mais na raisonne eloko moko boye eloko wana ezomatanga vraiment mingi endeti eloni oyebi ke nalingako mingi nayebi. Nalela yo mingi. Nakoka kobombela eloko te. Donc eloko nyonso emata nga na motema nakoka kobombela yango te. Nayebi ndeti nini. Nga naza naza vraiment na mwa mbongo moko boye na banque. Mais ah, nazo raisonner mwa mingi mpo na mbongo. Mbongo eza combien? Eza 2 millions. 2 millions? Osango. Yango eloko yango vraiment nde yango wana nao raisonner vraiment makanisi ezoyela nga nao comprendre te. Nso nakosala yango nini naa na besoin nasala mwa activité moko boye mais naomona mpe activité yango osala nani oyo akokamba yango. Oh, oyo ozomona mpasi na na grand frère na afale soki osali yango otie place wana Isaac Paza, Arnaud Paza, otie bango bisika wana bakosala. Kasi ezalaka eloko kosolola. Si bebe, famille na ngai eza monene, okozwa bato nyonso tu baza wana, otie bango Fally aza, Arnaud aza, Isaac aza, otie bango na bisika wana mpona basala. Oyebi ke ngai alingako mingi. Nayebi bebe. Donc ozalaka na ba idée moko boye ya kitoko. Donc oza na ba idée lokola lokola Charles Michel. Eboso na peso idée te nani mosusu. Ah, yango Bible elobi moto azwi mwasi kitoko azwi bonheur. Eza mwasi ya mayele. Ebandi ebandi ekomata nga mingi naomona nani oyo nakopesa sala nakosala activité nani oyo akoencadre yango problème c'est ça. Bebe mbongo eza ebele eza ebele makasi mbongo wana 2 millions wana eza ebele makasi ntango osala mwa activité ya bien bato ebele baza baosala na kati ata na moko mwasi na navanda na ndako mingi ntango osonga mpe nakozala nayebaki ya boye mabe bana bana biso bakosufre te boya bakuti bambongo bakuti deya vi na bango nde ebonga yango kasi yango wana nde na manere kokanisa donc nde toza boye nazokanisa nde futur futur nde eza makambo yango nga mingi mingi na raisonnaka lelo te. Action. Yo pesero pesa mongo pa mwasi etakenga nokona za lero na mwa lokola journée na suka eza lelo me mpo balela yo fo namona bien ne balelo ozo comprendre mpo nga jamais nakokufa mpiare Ah, nde oza wana dasi namoni wana balelo deja me ngai nani aleli yo te yo fo na baro na libumu to na motema yo vraimen danger de mort liwa na yo vraimen eza ebembe ozo comprendre yo ma mort ne de osali ah, obisanga renie na mbongo wana tikita tikita tata rope na mvide donnez-moi six fois ni ngai nga nsa nango timboka na zeme lourd te nga nokono na yo préfère obeta masopo masoba 2000 dollars 2000 dollars arevoyage sikoyo mpo makambo esuka c'est meilleur kutu yo yo ti do yo olimo na mokilo ya nse osokoma no morne do ebembe na nde liwa ozokompane mpane nena melo speed boy suka na ebembe na liwa posana eza suki sivi balelo na kati mwasi araignée mwasi araignée Ah. Mwasi araignée nga aza fali Madame Nga Eh Yaka, yaka. Bebe. Nini? Hein? Bebe, nini? Bebe, nini yango? Hein? Bebe. Nini yango, hein? Bebe. Ah! Bebe, pardon, kotika veve na ajoute, pardon, mo kotika veve na ajoute. Bebe! Nakoza wapi, bebe? Kotika buble, kotika boye te. Mobali na ngai. Ah, Nzambe. Makambo nzambe na ngai yango sandi mbu.